Mbote na balandi nyonso bo ndima pe bo sepela na chaîne na bino bolinga kamingi CK TV. Et merci na koyeba ke boza vraiment ebele pour na kolanda émission na bino Tukin. Na la présentatrice na bino Irène Laing. En émission na bino Tukin o to mesana ko monta bino ba biloko o ebele ndenge ni ba fait o ezoleka na kasa mboka na biso. C'est-à-dire ko tozalaka la page na makambo ezoleka na mboka. Yango neti na pe lokola président a pesa ki message na koloba ete lobby mukola le vendredi couvre-feu zo banda partir 21h alors micro ya CK TV et tika ki simate pona kotambusa pe kosola pepe na ye ba ye ba pe message wana ba o balanda kite pe bazo déjà ba mesure de prévention pona koyeba ete après 21h mibeko ekokweya vraiment ba milengele ndeti na yango toza na balabala alors sans plus tarder voilà la émission merci. Oui, Sabino, tout ça on a des bonhommes mais ali karaté moko nakati ya Kinshasa et nakati ya Limete et toyaki poto monde Sabino ba ndenge nini na toyebite so pendant période ba fête ou quoi vraiment aizalaka nango mais et déborder makasi c'est-à-dire population et tellement ebele bino mo boyebi bana kini bana poto bisikana so bozwami boyebi mboka na bino boyebi bato ebele ba yeba kazana mingi na bona ne na bonne fête o muno so luka bana balata na bonne fête o so luka bana asama cop de façon se retrouver pe la mkola ngwa le pata masoso alors na zo sabino et créer lisusu parce que embouteillage ezalaka embouteillage arati mo konza ko la zo ki likanja ko sa so de mouton o ezaki pamba te po embouteillage les gars qui tellement bien assez que asa la idée o comme ça ba camion mso bando le kalikolo mso so le kanase mais so de mouton nanu e fonga mate ezali ezala ba travaux ça toujours en cours et alors population na biso lokola embouteillage leki mingi na se parce que le vraiment ezate yango moni ba mati ba koma ko mata likolo mais mutuka je vous dit mutuka moko na ne mata ana so de mouton de bonhomme te ezali kaka population de bazo kima na sekuna embouteillage leki nde ba koma ko leka boye na likolo parce que nanu riba e kata mate nanu mokonzi a no sate ke ba libérer so de mouton habita na ndenge ke riba e kata mapote ba kamne koma ko leka alors population bino bozo mona oyo ezali toujours bana kini toza awa vraiment to se retrouver na lukunga changu donc toza awa tina maluku population bozo mona oyo na mpanjonga na telemi oyo na pesi lokola maluku mukongo bisika no so bozo mi vraiment na zo pesa na précision popo mona makamuso leka na Kisasa embouteillage ça partout et ça karaté ke bato bazo uta zando non donc embouteillage ça partout même bato bazo uta kinkole maluku bibwa masina bato Congo njili bon mona simalanga ke moya ba komata na niveau ya ba commune ya Matete balemba ezate donc bouchon na zo tamino ke bouchon camion ebele moto ebele population pe ebele ils ont fait ça passe alors population oyo ils ont diminuer moi muke vers 23h alors yango monisco tango mokonza lobaki likambu ya heure et que 21h couvre-feu et petit pena population na e passe makasi po po na annonce ça mabete message wana bon et ça mabete to bi petit tina nango vraiment malamu penza te mais et ça vraiment mabete mais anani lo lenge oyo vie actuelle lo lenge oyo makambo zo monza mana misu ndezo pesa passe koto yo bozo mona dégâts embouteillage muta wuti maluku pa koma zando munene akolonga 4h akoma zando munene 10h 11h akoma zando munene 12h sikotanga ko bana koluka fonla bana koteka ara okanga 15h 16h bino mo boyebi bana poto bana kini bisika so bozwami donc abana soko beta makolo pa koma ndaku nini vraiment en pension na télé pour moi sabino que embouteillage en pandi moko donc c'est partout donc babita bana passe bato ba ko rendre ma famille visite koto yo donc ezo pesa donc boulevard commune na ndenge moko okondimate
alors les cambas 21 oh vraiment et puis passe na population ndé yango tina biso pe loba ki non mais parce que TV et ko ko sikla si mote photo ya tout le monde sabino ndenge ni makamongo zo lega alors to bomona pe interview à 2 ou 3 personnes parce que tout ça a milliers peuple il faut pe ba loba bomona quand même que ndenge ni ba zo nyoko mapo eza biso musala me kolobesa ndi ya peuple alors tout ça pe dans otambola tout le monde sape bino et tout nazo no semino déjà que vie situation actuelle pour de la République ezali koloba ete azali koloba ete avant de fêter bonne fête déjà saut des moutons oyo et ko zala ya ko fongoma c'est-à-dire akokata riban et natina yango moni bache ba poto bache ba poto bomoni ba poto bino mo bomoni ba poto donc pona na butu awezaka molili alors faut bacha éclairage public pour esunga bande ko tata na butu batu basa batu mabete pour likoleza molili ce qui est éclairé vraiment batu mabe va profiter pour na connu na population tozo tambola toujours bo tozo moko na sima mususu balo ba na ndenga malamu vraiment ndenge nini bazo ya makolo boye za di na nini na ebite so commentaire na ngai ezai ya lokuta me boko remarquer pena ke eza makambo oyo ezo salama na mboka na biso alors 2 ou 3 4 5 personnes eza mabete po bango pe ba sa mokonzi wa bango tsekedi o balingi mingi ete ameka kolemisa mesure oyo po 21h en tout cas ça va pas passer po bata oyo ezokuta bango nanu na nzela bazotambola makolo kamine ezangi te me batu baleki nasi bomona bozomona ndenge nini embouteillage nanu ya mituka embouteillage ya bakamio ya batu alors 21h na évité vraiment et ça passe ma casse alors bolanda tout ça toujours kotambola pour na remonter Sabino merci mbote papa mbote maman oui président de la République a annoncé un message à l'OBT dès lobby vendredi couvre-feu et en mboka donc ndenge bo uchi ba misala bo 21h ozali bo sandaku message wana pas na bino population bozo yango ndenge nini. Bon, makanisi ya mokonzi ya mboka ezali malamu mais tozali ko regretter na situation actuelle oyo tozali ko passer. Soko otali ndenge peuple ezali koleka otali kotoyo okomona ke problème na biso eza embouteillage na bouchon ya debonomo oyo. Makanisi eza malamu mais sikoyo tina nango eza nini? Ole ya 21h ba pousser à tati 22h soit 23h. Ceux qui vont dire que mesure à 22h, 23h aussi matin, bah fongola son mouton pourvu que bisognon so to meka koleka sans problème pour wenze eza ko yinda. Oui, c'est bien bon pour la sécurité ya bisomoko ba congolais kinois. Mais ceux qui mesure wana eza accompagné na makambo eko ede batu ke transport eko ede batu ke ba comme bien avant la banda na bangote eza mesure eza malvenu na fief na biso ba peuple. Oui, merci maman. Oui, toi appelles maman un peu pressé. Mbote maman. Mbote pas. Oui, le quoi appelle Moboti, président de la République, yo mo yebi kolo ya RDC Mobimba. Oui, sango na biso lobby déjà ndenge bo uti koteka bo vraiment bo milenge na boka ngaka vent po couvre-feu eza na pokwa. Alors le quoi appelle Moboti maman na ebite sango bon na pesio merci na ndenge opesinga maloba ezali pasi po na modèle tozo vivre pasi eleki to okokate ndenge ya lobi ke to boy makambo ya mokonzi ya mboka te mais pasi eleki tala ndenge to souffrir na transport ya kanga 21h ti 5h et aussi mbate aluka moyen ya kobongisa temps wana po transport eza pasi na kobima 5h et aussi mbate to bima ndako ba 4h pour na ko la transport pour na ba embouteillage eleki. Donc pas si l'équipe au Coca-Cola a meka ko bongisa pour la population bazwa souffler et l'équipe pas si oui merci maman ya mobile pas déjà le baba kita oui bon remarquer la population oh nyoso ba uti ko teka ba uti ba misala ba uti ba nzela ebele bazo songa bandaku transport ezate yango moni tout le monde ligne 11 alors ya ko bakisezali oui ya bakiseko sanga te tout le monde binimo boina ba camion au monde situation actuelle les peuples bazo souffrir ne ba mama ba oti zandu ba oti par ici par là bazoya donc mokonza mboka oui toyebi ki papa na na posa ya bana na ye asali bongo par rapport ya situation actuelle ya Covid mais ba meka un peu ko tia ba mesure d'accompagnement sinon peuple zo souffrir ne singani na sabo na cette na aussi campus donc faut robimisa ba 7000 ba transport ba 5000 donc monde qui est bien té depuis ba bisa transport ya ti le lone comme opérationnalité baso de moutons ya on est à beton na de mon homme depuis style ti le lone ba inaugurant donc peuple zo souffrir
vraiment bazouta zandu bazota koteka donc bazobeta makolo na couvre-feu faut bakonza mboka ba meka pe ko cheba messi d'accompagnement. Merci beaucoup. Ville Mobimba, s'il vous plaît, pour que vous vérifiez. Ville Mobimba, Maï. C'est comme si on a pirogue, c'est ce qui est vers l'autre Santi Beach. C'est pas normal. On a biso. Soit de moutons rouges, ils ont dérangé biso. Quand ils ont 20, ils ont débrouillé, ils ont mon passe. Si vous passe, vous devez au Kagabiso Mingi. L'ère crise au Chénéso. Era crise bazwaka ba mesure ya crise te bazwande ba mesure oyo kwa peser bato l'era crise ye mo président bi crise so azwa su ba mesure ya obakisa crise omoni na so ba ko gate atika voilà oui, Sabino toujours, tout ça toujours en assaut des moutons et comment Sabino façon nini au peuple congolais et donc ça on marche de santé parce que un pas deux pas trois pas hein mangu bala mon encore système ti au comment hein pas na poto boyebi vraiment ils ont fait ça passe na baloki na face mususu pona mo Sabino tena zaki no mpanjo ezo monta bazo uta banda maluku banjili wapi bazo yena makomina balemba baloki na bazando bakende de partout alors na baloki pe na mpanji o pona mo Sabino te embouteillage à côté mon côté vraiment eza sérieux. Je vous dis, eza très sérieux. Eza vraiment, je peux pas d'autres éviter si ba fait vraiment on se retrouve pas jusqu'à donner ba dire aux andeni. Lo beza ensemble. Vous pensez tout ça tout monde ba bazo ya oyo ba uchi ba misala. Ba uchi tout ça presque 16 heures. Donc ba uchi ba misala et ba uchi koteka, ba uchi banzele belebe kotala bandeko et baza obligé ba ça la marche de santé. C'est-à-dire marche de santé oyo ezanga volonté donc marche de santé oyo mutu alingi te mais azosala ngo et puis aza obligé kosala ngo pour transport ezate mituka ezali nango mais embouteillage population na décembre awa to mituna même bauta wapi to mituna même bauta ka wapi parce que degré oyo batu baba donc batu bimaka to ebité bozo remarquer na sima bono bozo mona batu bazo te mama kolo batu bazo mona oyo ba uti maluku ba uti kinkole ba uti masina ba uti njili ba uti Petro Congo ba uti de partout alors koto tout na ba kende boye vous imaginez si to comme na 21h hein est-ce que ekosima ke ba comme na bandako alors tout se batté vraiment na éviter tout biso to lobaka et un message à chef de l'état ya rolongo les alités mais au moins tout le monde s'appelle ngeni population ezonyonga c'est-à-dire makoloti au moins na koki kondi maman mke bata Petro Congo hein ba koki kokoma so pa chema pa makasi mais ya Sainte Thérèse net na Sainte Thérèse na kasi kuna ya Kimbanseke ya changu na mabasina kuna ya kinkole ya maluku na ebité vraiment yango moni je peux ça pas tant population zo loba wana bazo ba kolandisa ma situation actuelle ozo le kana mboka na biso 21h ezaki moi pembeni mokie ce qui a été zakata moi 23h ça pourrait être encore mieux ou bien parce que on a déjà mutino saluki ya koma na ndaku et c'est bien et puis boyebi ke moto na mboka na biso moto comment ebele et puis ezapi na ba accident tellement belé yango moni batu ba préférera vraiment les sous comme ta moto et en plus moto pe comme sous tal boyebi nous ba congolais makuza kumtako futa 500 komona mbala moko comme 3000 4000 bon yebisa ngai moi 3000 yango moi esumbela bana ya tongo ndenge ka ezalaka moi dité otike bana tabati kola mais kende kana moto donc yango so mona tout ça eza calculé tout ça m'a dit maman kolo eza pas maté muto zotala ka sur la ndika ko futa apusani munke afuti apusa a dépasser pe 10000 francs kei or 10000 on a besoin mon ko sunga libota na ndako alors nzoka nde soki banzele zaki ouvert banzele zaki bien mbele nyoso oyo ezate donc mbele bato nga bakende malembe te pe bakomi na bandako
mokonzi ekolo vraiment boza na droit nyonso sur biso bapepe na yo mais kasi na ngonga oyo botie epesi mwa mpasi moke et surtout mpe ntango mokonzi alobi ete motu akozala 21 heures na balabala et la police ekosa charge na ye yango nde mpasi likambo evandi yango nde mpasi likambo evandi na yebisi bino ke bolandaki bemission na biso donc la police soki ayoki mobeko moko to mpe anosi moko ekwei na mboka ya bajare wana mais la police esepeli parce que yebake ndenge eza wana mais yebake bocomprendre bino moko ke ekozala mpena poursuite moko ya kosakana te ke policier wana ekomi nde mosala ya yedo bilanga na ye lokola da civil azalaka kala bilanga na ye donc ekozala mpena 21 heures boye policier nde ye donc ekomi nde shida soit l'argent soit bazwi bake koboka o soki wapi alors mutu pa kolinga te ke baketia esika mo boye aza censé komisa mbongo et peut-être mbongo wana ezalaki bana bakoko kolia lobi yango moni ntina vraiment bato baso déclarer oui bar et koza kokangama 21 heures c'est pas mal c'est pas vraiment mal parce que bana bato bamelaka makopo mais totalement air mais kasi pasi nde embouteillage ezoleka makasi des grands embouteillages ezoleka oyo ezolembisa baboti. Oui, ils ont l'embissé, ils ont déclaré. Alors, 21 heures, ils ont dit ils ont fait ça vraiment pas si. Ils ont dit comme un andaku. Ils ont dit point d'interrogation, vraiment. Alors, Mokonzi. Oui, on a besoin toujours de réaction, il y a un petit peuple. Alors, tu es habité. Ceux qui ekozala ndenge nini vraiment vraiment ba moto na violence bandi kokota na violence vraiment ba ta moto ba machine likolo ya pont oyo en tout cas ezopesa passe zo bango zo kuna oui wana na autorisation à masser la moto et sans autorisation vraiment et nous présent Kati Ribate et oui bon mon divino moko présent Kati na nous Ribate mais muta moto a sali violence à masser le colo et bata sécurité ba sécurité en tout cas bozomona makambo zoleka nyonso oyo pona embouteillage ni tete embouteillage mais makambo nyonso eza te bozomona sans permission mbala moko ale oui wana nyonso bomoni tomonisi bino sans permission vraiment oui namoni bozomona elongo na ngai ndenge nini nayebi te oyo nabenga ngo nini ezanga kombo ezozanga vraiment kombo tala population tala bato nde bazokende population so bozomona oyo donc bavandi esika moko te bauti bamisala basandu donc des bonhommes awa comme le quoi retrouvaille c'est-à-dire quoi bana poto mbeta mosusu bokomi tuna mais eza nini eza boye transport ekende na soute toyebaka ebeleli pascal ebeleli kingasani ezala soute embouteillage eleki retrouvaille comme des bonhommes donc outa zando outa ma campagne outa lembo outa matériel outa wapi babe comme belaka des bonhommes que des bonhommes on est comme le la centrale ya batu nyonso so bakiti wana le bobandi ligne 11 boyebi déjà ligne 11 c'est-à-dire makolo marche de santé otozo benga boko kende wana ti mso bokeza transport ti bitabe bobo imaginer ce que distance mso petit Pascal bokenda ka makolo boko na quartier ba koti donc c'est comme ça chaque jour yango ndeti na bomoni population exagérée et tout ça pendant période de fête et pas ya bozo mona donc mutu nyonso za posa abima luka po bana mukolango ba se retrouver ta na soso pamba mboke lengi mboke tonda passe lokola Congo soki abimite moyen bana tala bona ne ba leta lokola soso ezate yango zo mona donc eyindi yango est-ce que ko simba na 21 € mokonze kola che bango pe balobi ba osa pe boni na transport na yo ya cheli batu na nini na yo ko tiche batu 21 €.
bango lobi soda ko lia bango ndembongo bango pe olinga bongo te donc lobi ko zande suka biso pe tozaka wana ko monta bino ndenge ne ko lekana lobi po degré o na éviter na kanti na ngai na mona ki soka zaki na janvier au moins ça pourrait être bien parce que na janvier population za kaboete ba tino ba fêter ba fanda bandaku mais moi là c'est quoi ta rappelé ça dit moi circulation team na comme appelle ma polele là au moins ça va mais na décembre boyé bisika wapi population za mbutu ah na éviter vraiment ils ont repensé sur ko baksa passe Nicolas passe na population bon so to ke kuna na ba côté à centre ville ba Gombe kuna toke kuna tokoti na ba rond-point kuna toke kuna na ba Delvaux ba ma campagne eza ndenge nini mais au pays comme bokati les kamango yango na le batan na bi pays boye comme on boye na oh ka il suffit ka bakati ka koto en tout cas ba continuer biloko botala bomona peke esengi normalement pe zando ezala ta mibale ta misatu oleki ba population ba buka ezando moko banda maluku te bakenaka centre ville moko pour so me loko fo uta maluku te zando boyeba kala ba rumbuku na bakasavu non mboka munene kwa RDC boko kwa ville ki munene kwa Kinshasa boy iko zando moko te tala siko degré tala degré eza vraiment passe bana ba uti kasi makolo balembi ba uti musala balembi vraiment ils ont fait ça passe bon ya bolo ba ko 21h vana ndako ba coopérer na ba kala na mbula Seigneur non mbokelengi RDC balandi nyoso ya CK TV ne kana mesona ko Sabino abonnez-vous massivement na bandeli abonnez-vous massivement parce que actualité il y a moto et bella boy ceux qui na sekate na habité wapi vraiment abonnez-vous massivement bo like ba vidéo na biso et boy mais bo tala pena vidéo pena kitoko ba publicité bozo tala ngo pena tina suka ba vidéo na biso bozo tala ngo pena bien tina suka ndena yango vraiment bo sunga biso na ba biba biso vraiment message ya malamu koleka yango wana vraiment abonnez-vous beaucoup ça la décité partager pe ma vidéo partager vraiment et ça la biso malamu mingi vraiment beau partager comment ba pona yo moko te otali o partager pe bandeko vraiment bana mama kati to koma pena ebele eza malamu mingi alors pona lelo to suki awa tout le monde est na émission prochaine merci na bino qui vraiment ebele pour Rolanda biso on que to na se ambula mais toujours vous savez salema les comme de mec qui le qui comme ya couvre-feu zo banda lobby alors Pepe vraiment ezana ko sepela vraiment te loba parce que bazo déclarer vie temps vie condition ya bambouteillage oyo vie condition ya ba transport passi et alors les autres ça vont passer na air on a ceux qui exact à 23h ça pourrait être encore mieux ndena ngo vraiment biso to komisaka ekola epesameli biso alors ezande na mokonzi ya mboka biso oyo azaki mibeko ya koyoka pepe na ye mawa alors botama congolais oyoka elengi ya kovivre botama congolais oyoka elengi ya kozala ya kotambola makolo botama congolais oyoka elengi ya kolamwa na ntongo boye ozo bule na kobandela wapi yango fome serake ozala congolais kitoko makasi botama congolais osepela makasi alors tosuki awa remerciement la ngai ke mingi pa la maman de maman la patronne maman Kati Kabesa mon papa le grand sapeur le sommet Kabesa na Kata Illinois et pourquoi pas à mon réalisateur Elvis Belepe et à notre caméraman aussi Jace Molimo et pourquoi pas à papa Jim à Jim Muchipai toujours aux États-Unis grand prêtre le papa de papa le Moïse de la famille et à mon petit Jimmy Muchipai Olivier Muchipai, Ritz Muchipai, Sabrina Muchipai, vraiment merci Balaki Nanga, il y a Florence Kayoko zo Kanate, il y a Izanini. Il y a un petit note. Attends, on attend déjà Kayoko, on a Zogi Mamoko, Francine Kayoko, Dina Kayoko, et pourquoi pas, petite terre propre, langue, you, et Rotem langue, Laetitia langue, vraiment, battre là, bébé, on a Ivan, Nina,
Thérésia, pourquoi pas un autre maître, l'homme qui nous a vraiment honoré, François Loukoussa, mais respect à vous. Pour aller au Suki, on se retrouve après. D'ailleurs, lobby déjà, mon petit peuple, aussi couvre-feu parce que Congolais, mon net, mais ça toujours pour bien habitué. Alors, pour aller là, Tosuki, ciao.